Djonga asali yo moyo omoni moto ya libongo oyo mosusu oyo amelaka diamba ebele wana eh, bamelaka modiamba na mwasi na mondele oyo soki papa rols to papa nanga abanga te mpona bakombo nde mpona kanela ye jour nakozwa ye mpo na bete mpona oh, mokolo nakozwa ye nakobeta ye jour nakozwa soki rols wana nakobeta lokola mwana moke donc omoni ngai te ngai mon frère afinga bacombattant tala nayebi te ye aza congolais ye sa bonga deja azwa mwasi na mondele nde bazalaka na bana bango bakeva na congo lokola congo ebonga soki oza taliban tikala na jalelo na ye akomisaka eh, ozwi mpe eloko te basala jalelo pembe na moto yango moto yango kuta ayebisa biloko ya mboka se kufa na wana eloko apesa te nalobi ka epai akumisaka naza na mwasi ya mondele mwasi ya mondele mwasi ya mondele wana elle est pour rien elle est pour rien bon côté wana je rectifie je rectifie elle elle est pour rien mais biso basi na biso nde mpe tolaka boye so mpe nanga loba likambo mabe zela nanu biso basi na biso nde tolaka bana bapale so yango oloba likambo mabe aso non papa pa côté wana tika mais ye mpe mwasi wana akojoue mpe role wana akojoue mpe role wana te emoni diambo mele eleki mingi ya dose ebele ekotinda oloba makambo mosusu donc mela na mai ata moke edimine dose boloba makambo ye mosala nde kofingaka bacombattant. L'homme prudent voit le mal de loin. Obabeti na foire. Te nazosilika soki okobeta miziki na yo na ndenge bozobetela na ndenge wana nde bakomobetela kaka na bandenge wana comprendre bachange ndenge ya kobetela so bango bete te batiriki beta na yo na miziki na yo nde bosala buzoba na bino baza ebele bajournaliste wana moko sokaka mabundi soko minene matama zoba te nalobi kombo te ya pa parole si nalobi kombo parce que mokolo akozwa ye na kobeta ye nga na olakisa na kobeta ye. L'homme prudent voit le mal de loin. Nakobeta ah, aza makasi wana makasi esagi kaka ya kopese mpena omoni bolo biloko ozoyebisanga wana bacroche mpena na nyate moko mpena mangituka ya kota pumo osala kobamba mini badiamba na bagrene kobima nakobeta ye nga nakobeta na tala nga na bino oloba kombo na nga na ndenge mabe surtout okutana na yo soit bon so na bino nakobeta eza trop dire okobeta nga ah, bon jour tokutana na yo jour tokutana na yo okobeta ngai te aya yo lokola olingi te nabeta yaka makasi bon jour tokutana ya abeta nga problème eza te papa ata mosusu tosala baventure nga azosomba. L'homme prudent voit le mal de loin. On n'en a rien à foutre. Qu'est-ce qu'on va aller faire là-bas? Neti na Espagne. Na na Espagne bato bazalaka na bango te. Aussi longtemps si bayebisa bino déjà bien vrai poto ezalaka France, Belgique, Angleterre. Lobobo. Bota lobobo ayebisa. Lobobo napesi lobobo mbote. Zero fainéant place ozali. Ba Madrid oyaka bango ba poto te. Ah, oh, nazoyebisa verité bon yo siko papi gel lokola siko madrid yaka poto zwa siko mwasi ona bana bokevana na madrid omona kende kasi natala nga nakendaka mosika te papi gel so oyo amoni ke madrid eza vrai poto nde moto moko avandaka na kota italie baitalie bakote mosusu mpe eza yango bavrai poto neti bakota ba Naples ba Turin ba nini ba nini ala ba vrai poto mais ba Milan eza ba vrai poto po eza pena poto hmm. comprendre eza poto moto akoluka mpa otinda mpe la Barcelone ba Barcelone eza poto mais eza Espagne mais sikoyo na Madrid vraiment oyoka mpe Madrid oh. soki olongoli Madrid olongoli ka e olongoli Madrid comprendre donc ozomona président Martin Fayulu Madidi eh. L'homme prudent voit le mal de loin. Baninga tango ekoki Papi Gene tolobela vie Papi Gene Papi Gene tolobela vie Papi Gene tolobela vie. Coin ti coin moto te o oh, tolobela vie. Kuna balobi nini? Kuna balobi nini? Eh? Ah, balobi nini? Veut dire tolobela vie. Papi Gene. Papi Gene tolobela vie. Papy Gene tolobela vie. Na hydrogène nazalaka moninga na yo te. Nazalaka moninga na yo te. Papy Gene tolobela vie. Mister Siatoli. Nazalaka moninga na yo te. Nazalaka moninga no te. Papy Gene tolobela vie. Avec Adi Londolé, c'est le jeu, c'est beau comme un deux, je vous dis. Nazala moninga na yo te. Nazalaka moninga na yo te. Quatre fois prêtre Washington grand pays Papy Gene tolobela vie Papy Gene tolobela vie. Voilà, chers amis, ici c'est l'homme de grignotage en sous-solo. Demandez-moi quoi Je regarde la télévision avec les box CPLA TV. Je dis bien CPLA TV, Enjoy Télévision. Vous avez toutes les chaînes du monde entier par le box CPLA TV. Juste votre connexion d'internet, vous êtes Mobimba. RTNC, les chaînes de Kinshasa, Brazzaville, Ouganda, Cameroun, partout. Vous qui aimez le football, n'hésitez pas. Achetez votre box de CPLA TV. Vous regardez le monde entier dans votre maison. Moi là, je regarde les matchs de V-Club en direct de la RTNC de Kinshasa. CPLA TV. CPLA TV is very nice. Topesi bino mbote partout bolandaka biso à travers tout le vie officiel bandeko bolandaka biso aussi na Congo mondial CDC Nomec d'ici point TV. Nous sommes de retour toyebisaki bino que euh, ndenge toye boye en tout cas toyebisaki bino que chaque semaine bon tozwa eloko moko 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 ya tolobela vie na Celezino Mec d'ici point TV. Tozwaki mwa tempo moke parce que oyebi kaka mwa ba voyage là nous sommes de retour esengi sikoyo vraiment tosala masolo en bonne et due forme ndenge toyokanaki. Merci na grande équipe ya tolobela vie, merci bato nyonso kolanda biso na Congo mondial. Celezino, bonjour. Bonjour, bonjour Papi Ken, comment vous allez? Ouais, nous sommes de retour. Ah, on est au de Kinshasa, c'est de retour, hein? Ah, c'est bien, namoni mpe ndenge décortiquer et puis découvrir, faire découvrir population, surtout diaspora, basepeli noto na nde faire découvrir bango ndenge destruction ya mboka, donc nde batia mboka na chaos. Donc en tout cas Papi Ken, vous êtes des gars à féliciter. Et puis na ndenge namoni oaide bamama oyo bazomona mpasi mpona kolesa bana na bango, kofutela bana na bango baclasse, ndenge bakosaka bino ke Papi Ken epusa mwa moke nsima parce que voilà, nde bakosaka bino ke gratuité de scolaire, gratuité scolaire ezalaka nango te, nde bakokosa bino ke soki beto beto ya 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 nini ya ya, ya formica toyebi te. Comprendre Papi Ken. Donc nga nazo féliciter de ma part, na je crois que tout le monde va amonaki yo mpe azo féliciter yo, amoi kaka moto azala ndenge ya moto ya mabe, surtout ndenge ozwi mpena mbongo na yo, ta mosu okokosa mpe likambo mosusu opesi na mpasi oyo okendeki nango mpona kosala tombe ya père na yo. Bon, nga na ndaolinga komona to te ntango oyaki, mpo nazomona mpe ta mosu omoni mboka wana eza na basalubrité ebele, ntango balobaka so kini bopeto, je crois que eza kini bosoto, parce que tutu te place otelemaki na na vikini wana na foire, place otelemaki na foire oyo yaki foire internationale, mais sikoyo namona ngo neti ekoma mpenza donc esobe international, donc esobe, c'est-à-dire forêt jungle internationale. En tout cas na regrettaki trop, mais nasepelaki ndenge olakisi communauté na biso ya na diaspora, bamona nde mboka na bango ekufa, bamona sikoyo bakombata babundaka mpo na nini, bakombata babundaka mpo na nini. Sikoyo baplace ya ndenge wana, baplace ya ndenge wana ezalaki lokola badisneyland, badisneyland na France. Sikoyo baplace ya ndenge wana bana bakokendesaka na wapi? Ozo comprendre ale pasi ezokona mboka wana, mais bato mosusu bazopréféré na bango balandaka banyama oyo, banyama oyo bazotinda mpona bazotinda bango na bapoto. Soki neti naopesa exemple, soki bapesaki soki zobo ya mwana oyo, soki ya faux chanteur oyo babengaka soki politique, soki Wakanambe, Wakanambe akendeki na foire internationale ya oyo ezalaki na Madrid, oyo bango bazobengaka ezalaki tournée, eza tournée te, eza foire internationale. Depuis foire internationale, ozo comprendre. Donc sikoyo babiloko ya bongo entre Espagne na RDC, banani motu bakoya kosala, bakoya kosala tourisme epa baninga? Je crois que eza RDC, parce que na Espagne biloko nyonso eza. Espagnol nde fai baya. Espagnol nde mpo baya epuis na kati ya tourisme yango. So toyebi bien ke soki bobengisa organisme moko boye bien, bien un groupe de, je crois que eza ministre ya tourisme, ya tourisme, il faut akende na bato oyo ya kopona. Mais ntango ekomi okende beta musique, ekomi culturel, ozo comprendre, eza ekomi siko culturel. Ntango akomi komema, omemi bangulu, ekomi trafic. Okanisa boya na France, Belgique, bachange. Oui. Bakomi na bokoko Espagne. Espagne. Donc tourisme ngo na France ezala te. Donc ezalaka nango, mais sikoyo naboyi naloba makambo balobaka ta, baloba mambo eza na ntina te. Naoloba mambo wana nzela bomemi na moto moko boye, mwasi oyo azalaka neti mwasi mobali wana, elongo mabe lokwa mokombo soki kiti njora wana. Boyokana. Te, nga na yo wana na bato baza benemi ya peuple. Kutu nana. Nani naa na besoin banti valeur ya ndenge wana te. Bato wana nde bakozala pandi, so bakozala pandi tant tokozwa pena. Mais nga nayebi ye te, na kamwa nde akangmaka, ayebi ngai. Omoni yango, Papi Ken, soni omoni, omoni basoni na makambo balobaka ezanga ntina. Donc ozokangama na moto moko, nga nayebi ye, nga nayebi ye te. Nga moto wana, baindividu wana, nga nayebi bango te. Bahomo sapiens wana, ce sont des homo sapiens bainconscient. Mama na biso ayebi ye te, mpe otikala koyeba ye te. Omoi bato mosusu bayaka kotanga bakomba baparent, bato pour na besengo comprendre. Namoni kazo baza na bandeko bacapitaine, capitaine yango sasimba ta monduki, sapeta ta lisasa, saboma ta ndeke, saboma ta ndeke. Capitaine apambala pamba, azwa salaire ya combien? Nga nayebi ye te. Sikoyo ye soki ayebi nga très bien, ça peut ekozala ngo normal, po ayebi ngai, ayebi ngai, je suis un artiste, ayebi ngai. Te, nga nayebi ye te. Nga nakoyeba moto ya diabétique ndenge wana te. Ana diabète moko chronique, faut traiter na malade na ye, comprendre, so traiter na malade na ye, parce que naofinga bato ya diabète te, comprendre. Mais je m'en charge en lui, comprendre. Nga nayebaka ye te. Omoni makambo mosusu nga bazo éviter nga nano bango, mpo nga so na napesela ye sikoyo ya quelle mère, napesa sikoyo ya mama na ye sikoyo, mpo nga nayebi nanga mère na ye te. Mon frère, nayebi ye te, nayebi ye. Nga bato ebele bayaka koloba kombo na nga na banini oyo na baréseau social, nayebana na bango. Donc moto mosusu omona abimika ofona bakomba sele soko bayeba ngai, mais bundela au moins mboka na yo, bato bakoyeba yo mbala moko, ozo comprendre. Et puis namona mama na yuma, badele de bayuma, parce que biso tosaprenaka na bato bazoboma mboka, binemi ya peuple. Naoloba ba Tshilombo aza président te, Kanambe azalaki président te, baza bacriminel en cravate. Nazoloba ngo, nazobanga te. Mais ye mpo aloba makambo wana, ayebi na ye ke mboka na biso ekendaka bien te. Bato yango balaka ndenge wana, bayebi ke mboka ezokende bien te, bato bazokufa, viol, massacre, tragédie ya mystique, bafausse commune, bayebi yango, bazalaka lisasa wana, bayebi yango, ozocomprendre. Mais moyen baloba yango eza te, moyen baloba yango eza te. Nini? Peur, la peur. Donc ce sont des yuma. Nga na yuma te, nga aloba oyo bongi nasala, nga naloba yango. So nakokufa nde na boye, nakufa na moto asigne liwa mpo asauve bandeko na ye, na moto aza kotake moto oyo asigne deja liwa mpo asigne bandeko, mpo asauve bandeko na ye. Nani yo? Mais bango baokamwaka po yo oza, yo faut ozala côté ya baartiste ya musicien. Mais est ce que Papi Seke, yo pozo comprendre te, mon frère? Te, nalobi bango balobi. Mais ngai nalobi, ngai naza artiste conscient, parce que soki tolandi au-delà ya makambo nde tozalaka baartiste, bato bakomisaka biso tokóma bacélèbre, nde tozalaka boye, eza peuple. Donc sikoyo soki tolandi mpe na ndenge mpe ya normalité, yebisaka entre kozala artiste nde oza na ka ya bato ya bamiyibi, bayibaka bambongo bamatanga, comprendre, oza na ka ya bato baza inconscient, balinga babeta ndolo aussi longtemps bandeko nango bakufaka matadi kibala, courant ekatani. Soki courant ezalaki stable, nani azalaki leader bi azalaki moto aza nani baza censé ya kobongisa courant wana mpo ekatana te, boma population te? Eza l'État. L'État, c'est-à-dire quoi? C'est les politiciens. Les politiciens, c'est quoi? C'est les dirigeants des autorités des pays. Bon, autorité baliaka bapoche na bango. Sikoyo bino ozoke ekumisaka bato ya ndenge wana. Ale bino sikoyo na miyibi oyo bamusicien ozotuma wana, nakenda ka na bango, est ce baza so moto ya peuple? Donc nga mpona bundela peuple, biso nde toa bavrai député mpena ya peuple. Eza biso bavrai député oyo ezanga kaka batia biso bacravate, batia biso na bacostume, tokoti na parlement, tobeta bamotion mpena na kombo ya peuple, ozomona. Donc siko nga na bato wana tokozala bato, bato wana baza bamandia, mosala bango kokumisaka bato, comprendre. Bato oyo otanga so mokasa, so mokasa wa mutu na yo, mutu na nayebi ete, nayebi ete Papi Ken, so babinge yo na motu atiaka baémission ezanga ntina oyo, bamission édition banini, so aza masa na yo, yo so oyebi ye, oyebi ye, ozala nayebi ye. Mais nga so nayebi nango motu te, fona ndima na makasi, nayebi ye te. Et puis Batoleka dossier wana eza ba faux débat. Tala wana eza faux débat. Papi Ken, wana eza faux débat tosolola makambo masolo ya mboka. Towana masolo ya mboka makambo ebele fo tokutana na ba le 17 awa na le 17 le 18 na Belgique. Balkanisation bazolinga ba balkaniser mboka na biso par la force. Comprendre? Programme ya le 17 ezali biso tout ba combattants résistants partout ba combattants résistants nyonso tout ya monde partout bozali ata ezo concerne kutu combattant résistant kutu kaka te ezo concerne peuple congolais nyonso conscient makambo ezo soki oza congolais peuple congolais amoko ozala ata mosombo bi oza oza na kote moko ozala na moto ya angola nafingi bazombo te bazombo te bazombo eza ekolo eza ekolo ta mosusu eza mpe na congo ozo comprendre donc nga nakofinga bazombo te bazombo ce sont des gens oyo mito esalaka bagrand commerçant soki oza na yo loba oza rwandais tokoli na bango tobotami na bango donc soki oza rwandais mais soki oza oza burundais olingi no makambo ya congo te jour wana soki oye kuna oya koderange bacongolais bakozala na manifestation okobetama mpo toza na kanda kobetaka Bato nga nabetami ba mangituka ebele. Un mangituka obeti combattant un mangituka yeba ngo yo ezo zelo ya combien? Okozwa 10 mangituka. Donc nde naza boye naza na bien biso tuna bayaya tu toza deja organise nde tokokatisa Bruxelles tokende toza na biso calme tokende tokokatisa mpe te toexplike bino tozokatisa mpo bointercale biso na bapayage te toyebi nde tokendela toyebi nde tokendela ozo comprendre toyebi nde tokendela nazo invité ba jeunes tout tous les mecs d'ici tous les gars hein, nazo invité tous les grands de les vrais jour ba grand maître oyo tokatisa tozala mpenza ke toya mpena blinde tokende tokende koboma eloko ya moto te tokende tumba eloko ya moto te mais tokende koriposter on va partir se manifester contre la balkanisation de notre pays. Donc ça va jamais se faire. Donc j'invite tous les combattants, en tout cas, tokozala biso tout ba Hippo Waiza, ba Zorobile, ba Odombo, ba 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 nani ba Chomongo, ba commandant Lelo, ba maman Mongala, ba maman Vero, Kelani, ba ba maman ba maman Marguerite Lomama tokomona bango ba kote kuna, tokozala kuna donc combattant nyonso tout akokende na oyo natangi komona oyo natangi ba vermeil bakozala ba banani mamu nga nalobi Abe Masombo. Bakozala oyo aza contre balkanisation Aziko Force Aziko Force mfumu ete akozala oyo aza contre balkanisation biso donc moto oyo bomona aza combattant aza congolais oriake elobela makambo moko eza très important soki elobela yeke première édition na septième édition bato wana baza bato tokobare bango tokopandre bango baa bato bazonuire Ozo comprendre? Na bato balingi musique ezonga a na poto, musique ekozonga te kutu te ekufaki mpenza libela. Ah bon? Eh, musique ekufi libela te. Ah. Eh, jonga toyebisi jonga tokenda te jonga yo moko oyoki makambo alobi jonga asali nini eh. jonga asali nini yo moko omoni moto alibomo oyo mosusu oyo amelaka diamba ebele wana eh, bamelaka diamba na mwasi na mondele oyo soki papa role so papa nanga abanga te mpona bakombo nde mpona kane na ye jour nakozwa ye mpona bete mokolo nakozwa ye nakobeta ye jour nakozwa soki role so nakobeta lokola mwana moke donc omoni ngai te ngai mon frère afinga bacombattant tala nayebi te ye aza congolais ye sa bonga deja azwa mwasi na mondele nde bazalaka kuna bana bango bakeva na congo lokola congo ebonga soki oza taliban tikala na jalelo na ye akomisaka eh, ozwi mpe eloko te basala jalelo pembe na moto yango moto yango kuta ayebisa biloko ya mboka se kufa na wana eloko apesa te nalobi ka epai akumisaka naza na mwasi ya mondele mwasi ya mondele mwasi ya mondele wana elle est pour rien elle est pour rien bon côté wana je rectifie je rectifie elle est pour rien mais biso basi na biso nde mpe tolaka boye so mpe naloba likambo zela nanu biso basi na biso nde tolaka wana bapale so yango oloba likambo mabe aso non papa pa côté wana tika mais ye mpe mwasi wana akojoue mpe role wana akojoue mpe role wana te moni diambo mele eleki mingi ya na dose ebele ekotinda oloba makambo mosusu donc mela na otomba ya ata moke ediminue dose boloba makambo ye mosala nde kofingaka bacombattant combattant oyo combattant mpena ndenge azala bon asala nini kofingaka bacombattant ye kaka misike eyali awa bomoni oh. tala lelo omona moni filme mona moni papi gene soni namoni alati bilamba moni moto alibomba boye comprendre azolanda ministre Atieli ministre nde na bango ba ministre yango vraiment. Omoni mboka nde mboka ndenge ebebi na niveau nyonso. Azolanda ministre pena eh, ministre yayo bokomona pena miziki tobeta awa. Miziki oyo bana babeta bomona ata filme nango. Eza foire babengisi bato foire. Obabeti na foire. Te, nazosilika soki okobeta miziki na yo na ndenge bozobetela na ndenge wana, nde bakomobetela kaka na bandenge wana. Comprendre, bachange ndenge ya kobetela. So bakomobeta te, batiriki beta na yo na miziki na yo nde bosala bozoba na bino. Baza ebele bajournaliste wana, moko sokaka mabundi soko mindele matama zoba te. Nalobi kombo te, ya pas parole. Si nalobi kombo, parce que mokolo akozwa ye na kobeta ye, nga na olakisa na kobeta yo, nakobeta. Aza makasi wana, makasi. Il s'agit kaka ya kopese mpena. Omoni bolo biloko ozoyebisanga wana, bacrochet mpena na nyake moko mpena mangituka ya kota pumo aosanza kobamba mini badiamba na bagraine ebima. Nakobeta ye, nga nakobeta na tala. Nga na bino oloba kombo nango na ndenge mabe, surtout okutana na yo soit bon. So na bino akobeta, eza trop dire okobetanga. Bon, jour tokutana na yo, jour tokutana na yo, okobeta ngai te. Aya yo loko olingi te nabeta yaka makasi. Bon, jour tokutana ya betanga, problème eza te. Papa, ata mosusu tosala baventure, nga azosoma masongo. Ntango oloba naza sérieux, comprendre, naza sérieux. Tosala baventure te, tokanga bakaka, tose focaliser wana te. Donc eza bafaux débat. Nga napesi message, oza comprendre. Donc mboka ekufi, papa, mboka ekufi na makambo nyonso. Banda après sikoyo bazosilika o nde ezaka boye mponi bapesi Maître Gims boye boye na boye, bapesi ambassadeur. Mais Maître Gims wana, ndenge aza wana, bapesi yango parce que le président de la République de trahison. Mais yo, pour ou contre? Ngai? Pour ou contre? Nga aza ni pour ni contre. Naza ni pour ni contre, etalinga te, ce sont des distractions. Non, mais naza ni pour ni. Nga aza contre Maître Gims te, nga aza contre moto wana complexe na contre soki président na bino wana. Mais Maître Gims, quand même, il mérite. Ngai makambo ya komérite to mérite te, nayebi so naza. Nga aza combattant, résistant, artiste engagé. Donc tous les distractions dehors. Donc eza faux débat, ozo comprendre. Donc naza contre. Nga nabangaka te na koloba na moto awa. Ngai, moi personnellement, moi j'aime Maître Gims, nalingaka ye, batexte nayembaka, aza na mongongo ya bien, c'est un bon artiste. Ata Dadju, je l'aime beaucoup, nalingaka bango, bayembaka bien, comprendre, bazosala makambo moko ezomonana na mokili vraiment, ozo comprendre. Ya nango teke so comprendre ma personnalité na bango privé na bango etalinga te. Nga naomonaka baartiste, comprendre. Donc ngai kote wana kozala ntina. Soki est ce que Maître Gims asengaki Tshilombo apesi passeport diplomatique, nde asengaki apesa titre, asalaki apesa nini, titre ya ambassadeur soki de la rumba, atingi asengaki ye te, ye moko bango bakendeki kotala ye atake soki président de la République. Bon, kote mosusu mpe Maître Gims fayeba mpenaka ye moto wana akande président te, aza président te. Nani nani président des occupants na Congo te? Donc anda Mzee Laurent Désiré Kabila akufa, tilo toaka na président te. Towana na babande de mafieux, towana bamafieux, comprendre, towana bamafieux, towana baoyo banani, bakanambe wana. Kanambe aza président ya baoccupant, batia ye mpo akengelaka plateforme na bango, bazwa yaki moyibi ya koboma bato, akengelaka bato wana koyiba baminerais. Etalinga te makambo donki namoni te ntina kutu nalobeli yango. Donki nalobeli yango mpo bato bacomprendre ke ye na Papi Gen basololaki mpo baza bamusicien. Nga azaka musicien te, nga azali artiste engagé, artiste engagé, un artiste qui peut faire tout. Moto na kati artisanat nanga, nasalaka misala de DJ, naza nabetaka guitare, nabetaka clavier, naza chanteur, comprendre, nakorange mpe son. Sikoyo bamusicien oyo babetaka awa, donc bango bacontinue kobeta? Bana bamusicien? Babetaka awa. Mais bamusicien nga oyo babetaka awa, nga se nalobango, nga se nalobango. So babetaka bandolo bango, babeta yango na ndenge bien neti musicien nga na préféraka. Mais bayaka mpe yango na bamarche? Bayaka. Nga namona Emeli ya mbala ebele. Emeli ato azobeta concert na ye, avant abeta concert alobelaka mwa makambo ya mboka, comprendre. Donc c'est un gars na félicité. Nga nalinga Emeli ya trop, ozo comprendre, nalingaka ye mingi. Nga nalingaka Emelia, nalingaka ye parce que aza motu mpo acontribua mpe na vie musicale na ngai. Ye Emelia acontribua na vie musicale na ngai. Nokolias, nalingaka ye to. Mais condoléance kutu nayaki te parce que oyebi pourquoi nakoya te na ndenge na yo te. Mais nakoya te parce que place, comprendre. En tout cas nakoya na nga te, mais mes condoléances, mon frère akufela ye ndeko na ye. Donc akufela grande sœur na ye, donc soki petit, soki petite sœur, soki grande sœur, nayebi te, mais azalaki éprouvé. Donc sincère condoléance. Sincère condoléance, noko Lias. Bon, donc voilà, ozo comprendre, baza bato ebele nalingaka bango, bakana alo nde bato koma ba Serge Mabiala. Serge Mabiala, nalingaka ye trop, grand chanteur. Grand chanteur, osakala te, nasepelaka ne fort, comprendre, nasepelaka ne fort vraiment. Baza ebele, bapetit na ngai yo, Fanel, petit Fanel, Fanel Bacho na petit Mazembe, petit Diamant, Diamant vert, Diamant vert, tonton dia Nzembe, nasepela. Baza ebele, baza ebele. Mosusu natangi bakombo te, mais na kotangaka bakombo, Basele Wanga te. Frère aza master, frère aza master, tozala na ye ex master. Nandimaka te un jour tokosola so na ye mpo na oboya na ngai, na oboya na ngai so na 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 ntina ya so na bato ndeko na po ya kolia opapa soki okei kende komi mosika mosika mpo ya kopela okei ta oleki. Donc comprendre, donc nga bato wana nalingaka bango. Donc neti basoleil wanga, nani so nalingaka ye to nani? Nani, Jordan Kusa. Jordan Kusa, Jordan Kusa. Bato oyo baza mpena bato moko baza oyo nga namonaka baza important mpo na nga. Suzuki Luzubu. Te, ye nalingaka ye te, ye nalingaka ye te. Ata deya faux chanteur aye mazo, nalingaka ye. Jamaïque. D'après le vrai chanteur yo, nalingaka ye te. Moto nalingaka ye te, nalingaka ye te. Nga na bino naoloba ngo na TV, nga tomonaka te. Yo na moi tokosala émission moko na lisa bato oyo olinga na bato olingaka te. Non, oyebisa ofongo na fanga, nalingaka ye te, nga nalinga ye te. Ata nani wabeta mosu, nani, nani, Ladini Yemi. Omoni, omoni, tata osala miziki, tata osala miziki na baemeli ya bamisu bazalaka te. Donc sikoyo na ndenge moko ya bien nga Otyaka kimia te ti Papa, nga nabeta masolo ya mboka, tosoka masolo ya mboka. Nga nayebisi yo kaka oyo ngai ebongi naloba, yango nalobi. Nga aza na ntina te na tanga yo nde otanga kutu bakombo ya bato. Ngai naa na besoin bakombo ya bato te. En tout cas kote wana se nalekaki makambo bakombo ya bato oyo oloba kombo na ngai, etikali bango basalelaka nga promotion. Tokokutana kaka lobi na mboka mabe nde liwa, tokokutana kaka lobi na mboka, tokotala place ya koniata makolo. Mais wana frère na ngai, wana frère na ngai, wana c'est mon frère, nga na problème na ye te. Wana c'est mon frère, touti Wengel Paris. So ye alingi na ye te, ngai nayebi ke touta Wengel Paris, comprendre, nga na problème na ye te. Ngai oyo makambo mboka oyo eza asali te. Wana makambo wana nayebi te. Nayokaki na émission moko apati oyo film nazoloba ngo, babotoli ye ji boye na ye ngando, abotoli ye ji ngando. Oyebi ngando soki nani, comprendre, oyebi ngando. Bon, à part ça, nayebi nanga baya makambo na ye te, mpo ngai nayaka na distraction te. Mama ya distraction nazala kuna te, Papi Gen. Donc soki ye aza père na ngai, neti Marie Paul aza père na ngai, je peux jamais le manquer de respect. Si mokili ekokufa, mpe wana mpona na reconnaissant na ye, mais toza nzela moko te, comprendre. Ata lelo ye azobeta misiki na bato, nga na oya nanga te, naoya te. Donc neti nga mundu na respecte motu oyo nga namona na kati ya Wengeli Paris, oyo na respectaka mingi eza Pole Polesha, Pole Polesha, neti Pole Polesha, moto bavie wana, bavie nde lobasi, ce sont des gens à respecter, ce sont des vies à respecter. Bato wana baya ya zino, bato ya korespecte, bato balo nga bato neti oyo tokutana bango famille moko, jamais nakomanke bango respect. So likambo eza, ça sert à rien ya koloba ngo na TV. Yo otuninga makambo soki ya moto otangi wana nga na kibima, otuninga makambo na ye ya kibima ndo olobi wana, otuninga makambo na ye, ye na na problème na ye te. So na likambo omona ye oloba ngo na te, papi, nga na manke te, papi, mais c'est consanguin, comprendre. Donc voilà, mais c'est Bruno Antoine. Non, nga Bruno Beliko te, Bruno Beliko, napesi yo mbote. Juste liboko, napesi yo mbote. Donc sikoyo voilà, bato wana so baa na problème na ngai, omoi benga ndeko na ngo na privé, benga na privé, ça sert à rien oleka na réseaux sociaux. So oleki na réseaux sociaux, oyebi ke ntango ngai na koleka, oyebi ndenge eza ah kuna, osolola no na bosembo, osolola no bien, parce que je suis en train de parler des choses sérieuses, ozo comprendre. Donc tous ces gens là, j'ai pas de problème avec eux. So amoni kanga leka na po ya kofinga nga, batanga mpe na bacommentaire. Omona nga asala émission moko, émission moko esali 127 000 vues, 127 000 vues. Mais yo ntango ozosala émission, batali yoka na 180 vues, tita osali eloko te. Vanda no pa na yo, vanda na yo pa na yo, oyo koloba kombo aselesino. Mani mama, c'est mon oncle, c'est mon oncle. Nasepeli kaka nde akomozonga. Bato ebele bazozonga. Bato ebele oyo otikala retard eza lokola bato ya Noe, ere yango oyo. Kota na yo eza nzela moko na peuple. Omoni bato ebele bakanisaka ndeti nani bacombattant to babokeci wa yambo, bacommandant eso, bapatrik efonza, basa beton, comprendre? Bakanisaka biso nde sikoyo ba vrai combattant toyaka na TV mpo toloba ebongo bakanelaka biso te. Tala ndeko, omoi makambo oyo tolobaka oyo nde balobaka kaka, les écrits restent et aujourd'hui les images restent aussi. Ozo comprendre? Bakotalisa yo yango olobi na Congo, finga combattant, gaze combattant, loba nde bamaître Tshoura balobaka wana. Maître Tshoura mpo azalaki collabo te. Et puis azalaki collabo te. Je crois que maître Tshoura asalaki choix na ye, mais choix ngo asalaki yango mpo akende koyeba mpenza, mpo ye azalaka mpenza vrai maître, vrai grand maître. Na respectaka ye parce que un maître akozala na souci ya mboka na ye. Un maître ana souci ya mboka na ye parce que aza na force so alibabima abunda wapi te. Kasi soki omoni ozofinga Tshoura Mboma abunda wapi, ozolobela yango na commentaire, mais bima boye liboso na ye, ozwa lingituka moko nakanisi olapa koloba so abunda, oyeba place abunda. Ozoloba mpo babiso balobaka na bacommentaire kaka. Bima boye koloba, bima boye obimako ata nanga plus fort te na mwa judo oyo nayekola. So babimi na 10 personnes, bakobeta yango, babetaka ngai, mais so batindi nga mpena babiki sele panza sele telepeta. Babeta yango boyoka te. 8 personnes, ata 5 personnes, papi, yo ata aza na biloko obeta biloko yo si namona bagarre baweli yo na bato ebele bawelaki yo na obete quand même mwa nde comprendre. Nga naswaka moko, koswa eza prise te na sport ya prise. Donc mama na prise, mama na mpona koswa eleki mingi nde kutu nde efongolaka. Nga mpona kata na matoi. Donc nde naza boye nde bato mosusu wana problème na ngai, il faut ozala mpena sala gaffe parce que soki okutani na yo ta mosusu zolo ekokende bien, mbebweke bien, comprendre na minu na arme blanche te. Oyo nakani na petit oyo nani oyo, petit oyo, oyo petit oyo oyo ya magicien oyo akotisaka lishete, abimisaka, oyo akosaka aza maître nani, soki camionnette. Camionnette mola. Akima, omona ye solo, omona eske bomona ye solo yango, mais boyebisa bomona ye solo nakenda kozele na se ya ndako na ye. Akima mbangu na bangi kuna ndani. Azwaki yo. Bo sikoyo nalobi ya ngai, nazoloba kombo na sikoyo, comprendre? Namoni bo yo ozwaki nga yo maître mboye na monduki. Maître yaka na makofi, maître yaka na prise, ayaka na mwa mouvement bani, comprendre? D'ailleurs ba tous les maîtres oyo nga nayebi na bamasanga, bamaître tout balaka, bamaître pagi, bacd, bamaître baza, bamaître, bamaître bigis, bayaya tu, banoko pene bagare. Baaction Zakoto, bamaître Poison Gorbachev, banani banani, bamaître Kevin Kamusu na Zlatan, comprendre? Bamaître Kamango, banani, bamaître Pagi na ntangi ya baa, bamaître, bamaître double one, double one, le mabe, grand maître le mabe, double one, bamaître baza teleme mpe basamakura banani, comprendre? Bamaître Tramutina ozoba bayaka te oso bandenge nini, comprendre? Maître oya mpena na comprendre bao natangi te baponga na bamasa ebele, bamaître bavie nanga, bapetit puma oyo, petit puma bavie nanga wana banini, donc bulufu. Bulufu bavie nanga lokola bamachine de guerre banini, bamasa nanga, bamasa bamasa baza ebele, bamasa baza ebele wana atangi kota bamaître. Celezino, je crois que oyo eza reprise ya baémission na biso tozongeli vite fait. Ezalaki mwa vite fait to mwa annonce déjà que nous sommes de retour chaque semaine. Bolozwa biso ndenge toloba. Mais yo makambo matadiki bana ekuti yo na mboka te. Te, wana ngasi andimaki déjà. En tout cas eza mawa, eza mawa. Tala bamama wana bakufi, batiki bana na bango, mama kende, voilà, mpona pasi. Ale biso tozose sacrifier, toya koloba makambo mboka oyo, todénoncer tout ce qui est pasi, tozopekisa. Sikoyo nde ndenge Héritier Wakandamba abetaki misiki na foire, akebeta so na Turquie, si babetaki déjà, si babetaki déjà mpo kuna combattant aza na ye te. Wana mboka barabe, donc on en a rien à foutre. Qu'est-ce qu'on va aller faire là-bas? Neti na Espagne, nanango na Espagne bato bazalaka na bango te. Aussi lota si bayebisa bino déjà bien vrai poto ezalaka France, Belgique, Angleterre. Lobobo bota lobobo, lobobo napesi lobobo mbote, zéro fene ya place ozali. Bamadrid oyaka nango bapoto te, nazoyebisa vérité. Bon, bon, yo siko Papi Gel roi siko Madrid ya poto. Zwa siko mwasi una bana bokevana na Madrid. Omona kende. Oh, mais natala nga nakenda na mosika te Papi Gel. So oyo amoni ke Madrid eza vrai poto be moto moko avandaka na na kota Italie. Ba Italie ba kote mosusu mpe eza yango ba vrai poto. Neti ba kota ba Naples, ba Turin, ba nini ba nini eza ba vrai poto. Mais ba Milan eza ba vrai poto, po eza mpena poto. Comprendre eza poto moto akoluka mpa otinda mpe la Barcelone, ba Barcelone eza poto. Mais eza Espagne mais sikoyo na Madrid vraiment, oyoka mpe Madrid. Soki olongoli Madrid, olongoli kaka e elongo Madrid. Comprendre? Donc ozomona président Martin Fayulu Madidi. Donc président ya Congo. Ozomona Madidi lisusu na ndenge ya kikongo yango na malili. Donc bato bazalaka na bango te kuna. Bato bazala na bango te, bato baza na bango te, ntango bato na mona mona centre, mona ba foyer, sikoyo yoki ebeta misiki kuna. Yoka nde moto akolinga abebisa mama mokala na ye, abimi na foyer akoza misiki ya Kanambe, mo ozoyemba oyo evo esika. Oye na journaliste moko bazala na papa mata nde basoko kofinga te te na nalobi komba moto te na bakombo wana te nazo onoma soki ozala mais non mais soko na bien soki oke place moko bayebi soki tourne un peu tourne les fesses baluka na nsima na nsima nsima elakisi arrière ebosiko fo loba kombo ya eloko qui convient olobi ke tourne tes fesses. C'est ça. Ah oui, eza kombo, eza kofinga moto te. Alors sikoyo babiloko wana na bamboka wana on en a rien à foutre. Obeti na Turquie, bapeti na bango na Turquie babi ah ah azobeta musique eza kaka neti obeta playback. Ndimbu kutu akokenda ngo. Ah kutu omona na Paris moko ebeta musique omona mpe mondele moko aye azobina. Mais sikoyo na ndenge moko ya bien bandeko bazokufa. Ale sikoyo soki bobeti misiki wana bobini. Tokufi ba mama ebele. Eh, bato bakufi ebele. Donc biso faut to dénoncer. À partir ya dénoncement na biso mon frère, à partir ya dénoncement na biso ezolakisa mpe na non bato oyo baza mosika bamonaka makambo ozosala. Sikoyo ba inconscient oyo bazolela sikoyo bandeko wana bayebi te ke mboka wana eza na mpasi. Donc baautorité wana, badirigeant wana baza ba faux dirigeant, bamiyibi, les voleurs. Ozo comprendre, bavoleur na ndenge wana. Tala sikoyo ba accident moko, tala namoni place moko Papi Gen ka na Kini bongo kota Masina, bazwi bakiti oyo bakiti ya jardin oyo basalaka baterrasse na Kini, naye te soki omonaki yango, batie mpenza na rail, na rail. Donc neti awa oye na Le Bourget, otie terrasse moko pembe na rail aye très oleka. Est bato wana baza normal? Bato ya ndenge wana baza normal? Sikoyo biso to todénonce, bozofinga biso, bozo ngai. Eloko eswaka ngai, eloko eswaka ngai, nazwaka temps na nga nalobela mboka nde tozwi ntango oyo moto mosuku to azwi ne temps te. Yo nazo félicité Pacho RFI, Pacho RFI akomoloba, azoloba kai ozoloba, bato ebele bazoloba na Kini. Ezosala ke tous les toute la population bakoma monoko moko. Il faut to devoir na biso ezali, faut to conscientiser bato wana nyonso, mon frère. Ozo comprendre? Donc batension ekomi kosala biso, tozoloba trop. Donc omona ye moyen te likolo mama mboka oyo, mais tokotika yango mpe te, tokotika yango mpe te. Tokokenda bango ntina suka awa, miziki ekobetaka te. Ndenge otunai nga ke so baninga mosusu otunai nga vraiment, toso tomona décortique te, tozoli ntina bisika awa. Donc bamasa oyo babetaka awa bakobeta na bango. Est ce que misiki yango wana toyaka différent? Quand le même guitare oyo Santiago abeta yango na guitariste moko ya songolo pakala beta mosusu, mino ebele na monoko, azoseka ye. Bapesaka bango, bazala biloko moko bakoma nango, bapesi ye mbongo ya kotika na Europe. Donc mpo bapesa mbongo na nsima ya mbulema ya kobeta misiki wana, atikaki deja mbongo ya fasa eloko moko ya kobeta misiki. Toyebi na bato ya théâtre wana, bapasteur bazotikala mitakana. Donc eloko moko ekoma na sujet na kati ya réseaux sociaux, il fallait bateya liloba moko bien. Oyoka tata moko ya mobimba, koko ya kala, bibiti première édition, première sapeur, azwi alataka bayoji. Qu'est-ce qu'on a à foutre de ça, hein? Qu'est-ce qu'on a à foutre de ça? Est-ce que moto soki bilamba no ya koyebisa yango bato bibongi bino boyebi bato na banikese bayaka na bakombele bilamba baza nango? Ese namoni omona yo ozotanga bato no moko oyo nyonso wana eza lokoso mpona kokesenga bato bango. Bato wana yo otangatanga nango ndeni pete nabwakaki yo basalaka ndenge na bato. Donc peuple, diaspora, communauté baa na besoin makambo wana te. Communauté baa na besoin bayeba évolution ya mboka, ndenge nini tokosala mpo to faire sortir, tobimisa occupation, ndenge nini tokobimisa système ya mabe ya miyibi ya Tshilombo na ye moko Tshilombo moyibi, le traître de la nation. Ozo comprendre? Mpo lelo soki toréussi kobengana bato wana, omona makambo to ekoma na bango, bamusicien wana oyo nde baza na, omonaka ndule mpe ekoma nango normal, mpo moto to aza na esengo. Moto akenda kosala commerce amemi babilokos na ye lokola badida simba na motema mare luzwalo, motema mare lwame luzolo, euh, diata bau papa na estrase na papa na ana azokesa babombongo na ye amemi wana grand parisien ya njili oyo nazoloba. Comprendre ba grand parisien baza ebele, bavie na so fondro fondro fondro, bavie na biso ba José Wanduka, bavie na biso ba Aide Sungu, bavie na biso baza ebele, ba Jipe Mandiangu. Comprendre, bavie baza mpenza ebele. Comprendre. Soki na motema ye baninga boyoka bolingo oyo ya komplike, amore ya miso nakoka te, bomwana eleki omeka nano mekola mama sheri na butu naloti yo lokuta eleki yo sheri ya mono mama tala ngai wayo mobali nakomi kokondo nawe mama. Iberge Kiambi, Emerance Kaseke, Carole Bo. Dieu service asorte asorte bino ndenge nalobaki, tosorte tosorte biloko nyonso ya bozolanda. Oyo ya niongo, oyo aza na besoin ya niongo, oyo nga nalingaka na nga baniongo, nafutaka na nga na retard, yaka GT Service azwaka bango na ville ya reine. GT Service azali fresh mobimba na ville ya reine. Okele oluka Jojo Panda, Jojo Panda, numero na ye ezali 07 81 21 87 96. Allô, GFT Service, bonjour. Allô? Bonjour, monsieur. Oui, c'est bien GFT Service. Ah, biso toza na départ ya Angola le 25 ya mois de mai oyo na le 10 mai. Numéro ya oyo 09 52 96 16 79. Ozolanda bobenga oyo agence ya solo, ozo comprendre. To na Lyon, na Lyon bokokende pa ya José Kalonji Badibanga, écrit na bango yango na se, numéro na bango yango na se. Bokende mpa na bango na Lyon. Soki boza na besoin kobenga, bobengi José Kalonji Badibanga. Na Firenze bokutana na mama Azari Viviane, Azari Viviane. Italie mobimba, bata Naples, bata Milan, bokutana, bobenga mama Azari Viviane. Numero na bino yango wana eza koleka na se oyo, bokomona numero ya mama Azari Viviane. Bobanga te, agence oyo kudu ya mbote. Ici c'est JNT Service, toza na bapromotion ya bacarton. Totravaillaka na 5 dimension ya bacarton. Dimension ya liboso, toza na carton ya 60 x 40 x 30. Biso eza na 50 euro. Soki mpo baconcurrent na biso eza na 60 65 euro. Mais par contre carton na bango eza suka awa, ya biso ebandi awa eyeti awa, ya bango esuki awa. Donc voilà promotion ya bacarton na biso yango wana. Et deuxième dimension, toza na carton ya 70 fois 41 fois 32, ezali na 100 euro mpona Ile de France, et mpona baprovince eza na 130 euro. Et en ce moment eza na ya la promotion, tozolongola 10 euro, 10 euro na carton moko. Et troisième dimension ezali carton ya 70 fois 50 fois 50, ezali na 150 euro. Epai ya baconcurrent bazosala yango na 160 euro, mais eza le même dimension te. Ozomona, donc biso bacarton na biso eza minene. Et soki toye na quatrième dimension, toza na carton ya 80 fois 50 fois 50, biso eza na 250 euro. Et là en promotion vraiment mpona kosunga bandeko na mboka, tokitisi carton na biso na 220 euro, carton ya 80 fois 50 fois 50. eza na 250 euro epai na biso. Epai ya ba concurrent eza na 270 euros. Les autres ils font ça à 290 euros. Mais biso mpona kosunga population na mboka tosali promotion wana ebandi awa na mois de mai ti na septembre. Promotion wana carton ekiti na 220 euros. Et toza na carton ya monene. Carton ya monene oyo bozomona 100 x 50 x 50, bandeko bazosala yango na 350 euros. Mais biso tona promotion ekiti na 300 euros. Wana mpona Ile de France tokiti yango na 300 euros. Et soki mpe arrive ke otindi 4 cartons, 5 cartons mbala moko, tokosala oyo lisusu prix et en même temps oza lisusu na carton moko ya 50 euros oyo ekokende gratuit. Donc GNT Service eye wana mpona kopesa bino basolution. GNT Service tosalaka baenlèvement de porte à porte. Soki obengi biso, toye kozwa, toye kotikela yo carton, tozwaka kaka acompte ya 10 euros. Nous, nous vendons pas de carton, totekaka carton te. Topesi yo carton, tozwi acompte ya 10 euros. Ntango okocharge colis, obengi biso, to kozwa colis. Ntango tokoya, opesi le reste, todéduire 10 euros. Par exemple, soki topesaki yo carton ya 50 euros, tozwaki acompte ya 10 euros, ntango toya kozwa colis, okopesa biso kaka 40 euros, y compris 10 euros opesaki biso na compte ya carton. E mame aza solo loyenge, aza solo asale.